Soyez les bienvenus na bino nyos bolandaka émission Liloba na Nzambe Bosembo oyeleka na chaîne na bino IPD TV Angola. Merci na bandeko nyonso bolandaka biso partout dans le monde entier. Topesi bino bambote place nos bozali. Pourquoi pas na bandeko à France, mbote na bino, Belgique, Allemagne, Afrique du Sud, Congo Kinshasa et Congo Brazzaville, sans oublier à toza na mboka Angola. Mbote pe amena bandimi nyonso église Liloba na Nzambe partout dans le monde entier. Et sans oublier, avant ya kobanda émission na biso, tolinga kopesa bino oeza ba nouveauté ya église Liloba na Nzambe comment ils ont marché. Dimanche oyo uto leka ya lobby, tozalaki na kilti bongo oyo ba frère ba mekaki un peu kopesa moi message puis ba pesa ki bango nzela ya ko exhorter pe côté ya d'habitude. Et après wana tozalaki susu na mabongisi ya bandeko ya Ligue de Jeunes comment bazo développer ba réunion na bango awa na mboka Angola, donc ezoleka kitoko avec un partenaire de logia makasi. Mais sans oublier toza biso moko te na plateau d'habitude ndenge toyebisaka bino ke ba invité balekaka mingi awa pona kotalisa surtout basala Nzambe pona kotalisa bino boye ba vérité ya église Liloba na Nzambe comment ezo marché. Yango lelo toza na bandeko na biso baza awa sur le plateau ba ko se présenter liboso na bino boye ba bango baza banani sangoni ni baye nango. Mais comme nazanga moko te toza elongo na journaliste Chancel Vie o azape mieux placé pona ko solana bino pe ko expliquer bino ko tunela bino mituna oyo bopesa ki eto botinla ki e nanzela ya WhatsApp ya message en tout cas avant ya ko continuer. Maintenant tous nos téléspectateurs de l'église à Palavre de Dieu, je te pèse bambote na ba téléspectateurs nyos balanda biso par-ci par là bozwami bo soutenir biso pona Rolanda ba édition na biso to pesa bino oti koleka toza suna mususu toza na bango a tona ba sale belé ba se présenter liboso na bino et puis ba yebisa ba na Nzambe eloko nini le vraiment ba memeli biso vraiment sur la plateau toza na bango vraiment toza na plateau a baza na biso boyoka bango ba se présenter et puis deuxièmement tant to kochite ba yebisa bino eloko nini solo ni baza na vraiment pona so na ba na Nzambe vraiment ba sali maloba mboka ya bino se présenter au pesi muninga pe se présenter mbote maman journaliste. Kombo na yo si sopesi muninga. Kombo na ngai ezali Mose Yannick Manoka. Mosali ya église Liloba. Naza mosali église Liloba na Nzambe na mboka ya Luanda na Selila Malweka. OK, merci opesi muninga. Amen. Kombo na ngai Motei Yan Kilenda Yankolo. Naza Motei na kati église Liloba na Nzambe. Amen. Kombo na ngai Victor Pedro Ngwalu, plus connu par Motei Matondo. Naza Motei na kati église Liloba na Nzambe. Motei Dadi moko église Liloba na Nzambe lokola serviteur Munzanga Dadi Malau nyonso pona église Liloba na Nzambe. OK, merci beaucoup chers téléspectateurs au Bolanda biso par-ci par-là. Je profite et remercier votre présence sur cette plateau. Bana Nzambe Bolanda biso bazana ba Bible na bango sur place. Tozi to éviter le roningo memel biso le na plateau na biso à téléspectateurs na biso Bolanda biso et auto bisemno lokola sujet les abiso mon koto tang et puis pour nous poser nos questions bino bo pesa ba réponse na téléspectateurs de cocher razami placé pour attendre biso verset wana vraiment to bimisa na Luc chapitre 11 to pesa ba téléspectateurs et puis bo pesa explication na ngosima ba téléspectateurs Bolanda biso boza ba Bible si quand on se besoin mais pour nous sola vraiment ma solo tali maloba na Nzambe vraiment. Merci beaucoup na régie bandeko na biso nyonso baza na sima caméra to bosani binote. En tout cas to pesi binope ba merci na bambote na bino ndenge bozo soutenir biso na musala oyo ya IPD TV Angola na émission Liloba na Nzambe Bosembo. Et toza na plateau lelo toza na eloko moko etungisaka batu mais comme lelo basala Nzambe baza awa to tanga verser yango. Et puis, bah, me ko expliquer biso comment ekoki ko se réaliser, comment mutakoki ko prier. Parce que na Luc 11 chapitre 1er, Luc chapitre 11 verset 1er, pardon, bolimbisa. Apprends-nous à prier, comme Jean l'a appris à ses disciples. Quand vous priez, dites: Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous chaque jour notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Protège-nous contre la tentation
et délivre-nous du mal. Bayekoli ya Jésus balobaki na Yesu boye lakisa biso kobondela lokola Yohani Mobatisi alakisaki na bayekoli na ye. Alors tozolobela mingi boye point tolingi totuna bino nini parce que il y avait des questions tozwaki na nzela ya WhatsApp na IPD TV na WhatsApp, tozwaki ba question na nzela ya YouTube na ba émission tozosala ba posaki biso question concernant prière. Mais na église de Lobanzambe tebite prière et ça la mara comment Jean alakisa ki baye koli na ye Jésus pe basenga ki alakisa. Alors na verset oyo poza la décortiquer malobe kozala mingi pa ina bino bomeke pe ko expliquer biso sorti nini ya prière Jésus et senga ki alakisa ba disciple et puis aux gens alakisa ki ba disciple. Alors maloba eza e pa na mo sakol d'habitude omeke pe ko expliquer biso concernant sujet oyo tout ça nango pour le moment. Merci beaucoup ndeko journaliste na mutuna kitoko silikotuna biso concernant prière ndenge bayekoli batunaki epai ya Christ alakisa bango lolenge nini bakoki kobondela soki bayekoli batunaki mutuna wana c'est parce que bamonaki lolenge ya kosambela ezalaki mingi na mokili. Lolenge ya kosambela mokili ezalaki na ndenge ebele yango moni bayekoli balingaki te bakota na erreur. Bayekoli balingaki basala selon oyo maître azolakisa bango yango nde balingaki bayeba kososola yango vraiment parce que kosambela na mokili eza na baforme ebele. Kosambela nzambe na mokili eza na baforme ebele. Alors forme oyo ya malamu oyo lingaki kosepelisa mokili soit kosepelisa bayekoli bokoya kozwa yango pa ya moto te me banga bazwa yango directement pa ya moko Christ parce que soki ezalaki ke lolenge oyo bango bamonaki pa ya Jean ezalaki malamu balingaki jamais koya kotuna sumutuna wana ça veut dire ezalaki na berere yango moni bakendaki pa ye moko maître alakisa bango lolenge nini bakoki kosambela. Kosambela en quelque sorte, on a des sortes à losambo. Toza na losambo oyo ya nzoto, toza pe na losambo oyo ya molimo. Losambo ya nzoto yango mokili bavandeli mingi. Losambo na bango ezalaki souvent basé na ba bien oyo matériel. Ezalaki losambo moko bazaki mingi na nzoto, bato banda ko luka mingi ko gagner na nzoto mais bato bayebaki te ke no losambo bit nango eza nanu molimo mutu ebika soki molimo mutu ebiki nde yango nde eza mutu ya mingi koleka. Alors losambo oyo bayekoli banda koluka pa Christ ezaki losambo mo ezaki fondé spirituellement parce que surtout tali bien mokili basali losambo oyo elakisi bato libala, elakisi bato kobota, elakisi bato ba voyage, elakisi bato nyoso wana nyoso tuto yebi wana tolukaka na kati na balosambo. Mais epa ya Christ aki na posa bato ba basé na makambo ba bien matérialité. Nde yango moni Christ abanda koluka kolongola bango na losambo ya posa ya nzoto. Yango moni Christ aki na posa apesa bango losambo oyo oyo ezalaki basé directement na likolo. Losambo eza basé directement likolo eza pensé à batute. Yango moni bango banda ko sala losambo selo bango. Yango moni banda ko tune mitune bele. Koma bango bazo sokola maboko po basala nini ba lia ba sabdo ezaki ba cérémonie bele. Mais Christ aye ko lakisa bango ke note oyo sala kanini. Ekotaka te nimte sala nini ebebisaka mais oyo bimaka nimte sala nini ebebisaka. Donc voilà yango mona ki na posa apesa bango différence à losambo oyo bango bakutaki na losambo Christ amemaki. Losambo Christ amemaki kati na bango ezaki losambo oyo ya ba geste de mete nde l'homme qu'il tozo mona bato bazo belela bato bazo ganga bato bazo sala n'importe quoi balobi ke non bazo ko sambela wana eza maloba moto alobi na ye na monoko. Est-ce que yango nde ezolakisa ke moto ana sambeli eza longo yango te parce que ceux qui tozwi ke no maloba o moto alobaka yango nde losambo yango wana nde ezolakisa ke no prière
mbele bayekoli bangaki batuna su motuna wana te. C'est que ba comprenaki ke maloba wana ezalaka nango maloba mutalobi na ye, mais prière esengela kinde eute pa ya Christ. Yango moni Christ alakisaki bango lo sambo, alakisi bango talande bino boko sambela. Tata biso zana likolo kombono ezala bobo. Donc ayeko alakisa bango sous forme lo sambo mo ezaki na NT. Alakisa bango lo sambo mo ezana vengeance te. Lo sambo mo ezaki kwa takine pe batu te. Mais na lo sambo oyo bayekoli bakenda komona et pas ba Jean kuna ezaki lo sambo ya œil pour œil, ya dent pour dent. Yango mona lo bana nzambe prophète Konde ayeko lakisa biso à travers Jésus-Christ de Nazareth que le sambo ezali œil pour œil te, dent pour dent te, batu ba yinana te, batu ba bomana te, batu ba lukana peti. Mais au contraire, il faut que sambela pona baninga. Faut que sengela bango mawana nzambe. Yo poza muta masumu. Alors berere yo zoro sala muninga pa koko sala yango. Mais ce muninga pa sali yango ngelo bataya komi démon. Mais ezaka grâce ngolo nzamba pesio. Nzamba pesio. Donc voilà, yango tolobi que non, le sambo wana ezalaki le sambo ya nzoto. Yango le vrai le sambo ezalaki voilà. Yango tobanda ko loba. Tozaki toujours ko expliquer le sambo. Le sambo ezalaki ya nzoto na le sambo ezalaki ya molimo. Le sambo ya nzoto yango tomoni bato basalaka ba geste de main ya koganga koloba maloba libota esika bozali bozolanda biso na ba télévision na banda ko esika bozali le sambo oyo ya ba geste de main wana et pas na tata ezana ngona esika moko te parce que tomoni même bandoki basalaka ngo ndoki paro ya pe alobi agangi abeleli asali nyonso tu wana maloba wana libota ingelo bateke mutu wana pena ayebi nzambe parce que ça malobe bimi nango na monoko na ye. Mais le sambo ya molimo ezala ko pratiquer le bien yango bako meme na kati ya mukanda ya romain abiso ki ennemi na yo azana nini azana nzala sala nini pesa ye ya kolia soki pe aza bolumbu sala nini la tisaye omoni mobwa kamili ndoka ko sala ngo yangwana tozai kolobela concernant toujours le sambo oyo ya molimo ya nzoto to expliquer déjà ba geste de main au mokele baza ko sala soit oyo pe ba yekoli bakenda kokuta parce que sengela ki ba yekoli ba mona ba geste de main n'est pas Christ parce que banda ko tambola nae banda ko lia banda ko mela bazaki ensemble babanda ko zela sorte lo sambo wana ya kotombola maboko koganga kobelela ndetango mosusu yango banda kolinga bazele pa ya Christ yango moni mingi pe ba kritikaki babengaki païen babengaki na ba forme belé c'est parce que sorte lo sambo wana bango bazelela ki Christ asala ngo asalaki yango te. Alors siko ndiango Christ ayeko lobana biso ke lo sambo esengeli esalema na lo lenge ya molimo pote azali molimo lo sambo ya molimo ezali ezako pratiquer le bien malamu oyo zo sala yango ezo sala ke o eza kati na yo parce que mutu azana bonzambe ta ko sala malamu ti me ko loba mutu ko loba na ye na lingaka nzambe na sambela kana tongo na ko sambela na moyi na ko sambela na butu mais est-ce que malamu nzamba sengaka mutu asala mutu ko sala ngo soka ko sala ngo te sika zo sambela ti mais soki mutu wana asala ka yango ça veut dire eza malamu koleka à mon prière ba parole ce sont des vaines paroles et moi le ce sont des vaines paroles et ça ba discours moko boye mutu ko pesa na apparence mais à l'intérieur eza nango yango ti alors fond wana o eza kati na yo wana nde nzamba za nango posa yango moni Christ azaki na posa ya lo sambo oyo te wana ya kutaki batu ye pa pratiquer yango ya banda ko sala kaka malamu banda ko sala wana ezola kisa déjà que lo sambo ya molimo nde yango wana voilà. Ok, merci beaucoup vraiment à tous nos téléspectateurs qui nous suivent par-ci par-là vraiment. Les téléspectateurs bavandi wana bazana ba Bible na bango bazolanda vraiment verset et puis explication qui est très clair na Luc chapitre 11 verset 1. Les téléspectateurs ont sur Hollande biso bon je ne sais pas ceux qui bandeko baza bazo accompagner peut-être na ba verset mususu ezolanda kama kampo concernant ezoloba o ba pesa pour ba téléspectateurs ba Hollande biso vraiment ba message ezokota ba otinda ba message pour na ba verset vraiment ndeko na ebité ceux qui oza accompagner ndeko na biso koto que ça soit verset pour na ba téléspectateurs ba Hollande biso. Merci pour la parole. Et loka liboso toloba église liloba na nzambe ze loko o mutakoti ka musika na ete parce que liloba ko fongola biso makambo toyebaki te lelo musu bamona ngo loko eloko asika mais or ezali na kati ya Bible
nzambe nde azipaki miso mpo mokili bacomprendre te areserve makambo mpo na bana na ye. Eloko mosakoli alobi na eloko oyo batangeli biso na kati ya référence na biso eza très capital. Pourquoi Christ azobondela mais azobondela lokola Jean abandaki kobondela te. Fallait pe Christ alanda modèle Jean andaki kobondelela. Mais Christ alandi yango te. Dans na kati wana ba disciple bakome na mwa inquiétude moke. Nde batali par rapport ndenge Christ na Bible nde komami ke disciple aza supérieur que maître na été. Christ azalaki maître pour Jean da témoignaki pour na ye. Pe azalaki nzela. Po esengele mutu nyonso alanda. Nde basengaki prière au Christ abandé kosala bango pe basala yango. Dans la kati ya verset oyo tomona déjà deux sortes de prière. Prière à Christ na prière à Jean. So esengeli toyeba pourquoi Christ asalaki prière à Jean te. Et lors liboso totanga na mukanda ya Hébreu pour te comprendre pourquoi Christ asalaki prière ya Jean te. Hébreu chapitre 8 le verset 7. Hébreu 8 le verset 7 totanga na komba Jésus-Christ de Nazareth. En effet, si la première alliance avait été sans défaut, il n'y aura pas été question de la remplacer par une seconde. Donc, alliance à liboso ezalaki na défaut. Donc, prière pe oende ko sala matan liboso ezalaki na défaut. Parce que j'entends aye abi suit la voix qui crie dans le désert. Mais Christ étant aye abi to ganga soute ma pesi modèle o esengeli mutu asambela. Na modèle ango totanga na Matthieu chapitre 6 o Christ apesaki lolenge mutako ko sambela pa koma na connexion na Nzambe. Donc so sambe na modèle wana te seke lo sambo na yo eyamba mepa ya Nzambe te. Matthieu chapitre 6 Matthieu chapitre 6 Matthieu chapitre 6 verset 5 tokoma tati na 8 pour la compréhension totangi na komba Jésus-Christ de Nazareth. Lorsque vous priez oh Christ nde muta pesa lolenge kosambela, ne soyez pas comme les hypocrites qui aiment à prier debout dans les synagogues et au coin de rue pour être vus des hommes. Christ habite za lokola ba hypocrite te basambela ka po ba mona na bato basambela même na ba coin. C'est que kosambela na ba coin, kosambela po muta chao kap, kosambela po ba yoka yo pa Christ ezali eloko onzamba sepela nango te. Na sisiabi. Mais quand tu pries, entre dans ta chambre, ferme ta porte et prie ton Père qui est là dans le lieu secret. Et ton Père qui voit dans les secrets te les rendra. Babinzambo ya monaka na secret. Après c'est pas na yo so sambeli pe na secret. C'est-à-dire Christ ana posate muta sambela ya koganga, muta sambela bachaeka, muta sambela oh nzambo lobi nini te. Kosambela o zoloba kota na chambre tsambolongo na sefukama. Mais biso na liloba to sambela bonte. Bon je ne sais pas okokota na chambre ngo ezaka chambre o zolobela ya chambre okanga porte ka ya porte o zolobela soit eza maramu eza spirituel. En priant, ne multipliez pas de vaines paroles comme les païens qui s'imaginent qu'à force de paroles qu'ils seront exaucés. Ne les ressemblez pas, car votre Père sait de quoi vous avez besoin avant que vous le lui demandez. Ne multipliez pas de vaines paroles comme les païens qui s'imaginent qu'à force de paroles qu'ils seront exaucés. Babi, koloba malobe belete. Oko malokola ba païen, o bakanisa soki alobe belende nzamba yoka. Et pour na Christ, bato basala ba prière a milai baza ba païen. Non ba yebi nzambe te abi nzambe ayebi oyo tozana ngo poser koloba vato senga ye. Même Esaïe, na Esaïe 65 verset 1er, Esaïe 65 verset 1er, nzamba zolo babi, j'ai exaucé ceux qui ne me demandent rien. Pena mitiki na mona na bato balukinga te don nzambe asondaka mitema na makanisi na biso. Nde mosakola lobaki l'essentiel yo tambola ndenge ye alingi poazala na yo. Maman Chance, merci penza pour la question na yo et sali bien.
to profiter pe to signaler bana nzambe mo eloko mo oyo bayebaka te eza nini. Prier olobi kosambela eza koyemba eza kobondela mbala mibale na Bible mobimba oyo banda na tanga Bible non namona ngo te. Koyemba eza kosambela mbala mibale mais bakomi na mokanda ya Esaïe ya Psaume babi Dieu siège au milieu de louanges. Nzamba vandaka esika loyembo ezali esika louange ezali parce que likolo kuna osenga libala te, likolo kuna osenga kobota te bayembelaka Yawe. Yo Christ na se place totanga tina prière abi mokano na yo esalama na se lokolo ezosalama na likolo, likolo kuna basala baloba te kuna bayembaka nde yango yatiraka nzamba pusa na pembeni ya bango. Do soko zoyembo pusa ni pembeni na trône nzamba, nzamba atala motema na makanisi no pa osalila yo. Déjà moi mukebongo. Ok, merci beaucoup vraiment, merci à téléspectateurs Bolanda biso vraiment ba suivre l'explication comme ils ont très clair. Tozaka na kati ya prière wana tozo ke mpanzi te tozo sola vraiment pour na prière ba verset les opesa wana nde komotei ceux qui ont appui ou qui pour appuyer parce que yo poser na ba question na yo to reposer pour na ba téléspectateurs Bolanda biso. Ameli Bota. Voilà, na mainos tunenge lobi déjà bandeko motei na mosakoli concernant prière. Mais avant de côté na développement prière, il faut d'abord toyer ba prière eza nini. En plus, prière eza na ba facteur nini sur le point de vue constitutionnel yango zo sala po comme prière. Or ce que totali bien, tant on nzamba kelaka likolo na sa chaki mutu na kata jardin, mutu azalaka na dimension moko spirituelle na kata mutu sainteté zalaka. À travers la sainteté wana esengaka mutu aloba lisusu pa nzambe te pamba te nzambe esi ayebaka makanisi ya mutu. Donc avant mutu aloba nzambe balingi déjà kokokisa pourquoi parce que mutu azalaka na kata sainteté. Tango Adam aye ko commettre péché, liaison wana entre mutu na nzambe bungi. Vu que liaison entre mutu na nzambe bungi, il a fallu que nzambe a ramené peuple na pensée moko divine. Or soko tali Bible bemba lobi que premier mutu akomaki ko invoquer nzambe babengi Enoch parce que prière est fani ce premier préliminaire invocation. Avant ça nzambe il faut d'abord on invoquer nzambe. Tango invoquer nzambe après siko ko passer étape ya supplication. To pe exemple moko typique mutu na kati église au lobby vous senge panzambe par exemple kola pesa yo solution il y a problème au zanango avant senge panzambe il faut d'abord o invoquer nzambe. Or premier mutabana ko invoquer nzambe babengi na komba Enoch vika invoquer nzambe kola permettra te pour kakufa kola zwa kiye donc lingo lobake bat no sto ba ko sambela nzambe na solo un jour ezala ba ko na bango lali milimo na bango ko mona mboka tata parce que kola ko zwa bango pamba te ba koti na kati ya pensée divine. Or ce qui totali bien Moïse pa yego ya pour Moïse sambela nzambe il a fallu Moïse amataka na kati ya ngomba. Moïse abane ko préféré mingi ngomba ya Horeb ngomba ya Sinaï parce que zalaki ba représentation moko nzambe bane ko pesa. Or ce qui totali bien ngomba à l'époque nzambe azalaki mingi kolinga makambo eza symbolique donc mutu azomona nzambe aza très haut pona solana nzambe. Voilà Jésus Christ est envoyé ce qui totali na mokanda Jean chapitre 4 verset 20 jusqu'à 24 Jésus a supprimaki déjà ngomba donc ayaki kolongola bato na losambo moko symbolique. Parce que à l'époque, bato bana kanisa peut-être ce que mutu matna ngomba komi pembe na nzambe. Or, lelo ko zale su ngomba te mais lelo ngombe komi masa spiritualité. Donc pour sambela nzambe, il faut ko na kata dimension spirituelle. Or pour ko na kata dimension spirituelle, so senga bilo komi balé. Ya mone ba intolobela ki supplication, to lobeli pe invocation. Or, so ko na Daniel balobi ke Daniel par jour abane ko prier 3 fois. Pétant abane ko prier 3 fois abane ko fongola fenêtre ne vers Jérusalem. Or Jérusalem est la ville de pende image à trône tata. Tant to zomo nanda ko ndeza image à corps na ye. Il a fallu côte na katsa ko il fallait côte na katsa profondeur na ye. Ko fuka ma 3 fois yango na katsa le banzami to zala na prier des peuples des 3 parties. Première partie, deuxième na troisième. Donc pour na ko ramener mutu na katsa pensée divine. Or tant on continue na kati invocation somo on appelle louange parce que louange peut ça la répondre à la invoquer. Il y en a so tali bien bana ya Israël tant bana ko kene vers terre promise bazalaki na Jéricho il a fallu ba yembela nzambe tant ba yembeli nzambe mira Jéricho ebukanaki. Or lelo mundi melo banzambe tant osambelaka na kati lo samo tozomo na premier préliminaire invocation na kati invocation to moni louange yana moni quelque soit mianga bata mokili soko yembe pa tatankola yo kakankola batela kola pesa akima. Pourquoi? Parce que zali ko buka mira Jéricho. Deuxième préliminaire to binga ngo supplication ya moni na kati lo samo utasenge ke panzambe ba problème oya zali nango. Mais sikoyo na kati lo samo to sana problème moko très sérieux motoko semble la nzambe nzambe pe ayoki yote yango na soko tangi na mokande Esaïe chapitre 1er verset 15
tina 18 nzambe alobi boye ekosembola bino maboko na ngai na kobombela bino miso na ngai ata bokobondela mabondeli mingi penja na koyoka te po ete maboko na bino etondi na masumu bomipetola bolongola mabe botika ekobo boluka boyenge. Donc en substance po moto asambela nzambe esengeli premièrement à se purifier. Yango na moni bana Israël po bamata na ngomba de façon ke basambela nzambe kola senga ki bango basokola bilamba na bango or ko sokola bilamba ezali nde image ya purification. Yango na Jésus Christ de Nazareth petango yaki amataki pe na ngomba d'une manière charnelle mais ce que lelo na molimo ngomba c'est image ya spiritualité. Donc avant sambela nzambe kota na spiritualité tant kota na spiritualité luko longola toutes les sortes ya ba evre ozo kablo na nzambe soko longoli ba evre ne kablo na nzambe nzambe nde akoyoka yo. Yango na mona mokande Isaïe chapitre 59 verset 1er tina 3 balobi boye tala ete loboko nzambe ezali mokusa te po ete yeba na kosala mato ya nzambe mpe ezali akokangama te miso ne mpe ezali akokufa te me masumu na bino ekaboli ngai na bino yango osala pour ke ngai nayoka bino te. Yana moni frère sœur osambela ye kuna nzambe ayokaki te pourquoi parce que okotaki nao na kati ya grandeur ya spiritualité te. Mais siko badisciple batuni Jésus balobi Jésus bapotre ya Jean Baptiste badisciple ya Jean Baptiste balakisa bango komba kosambela siko lakisa biso nini tokoki kosambela Jésus alobi boye ntango kosambela kota na kati ya ndako na yo. Pourquoi ndako? Or, c'est déjà très clair. Josué donc ndako c'est image en soto. Jésus alobaki boye bino bokobondela boye tata na biso zalo likolo bongo te. Oui mais avant to koma kuna so talibe na mokanda 6 expliquer boye tango na kata ndako na yo. Donc ndako nde c'est image si bi concerne qui conscience na yo tango to sambela kota na kata profondeur na yo tango na kata bosana toi naza pembe na obosana ke Marie Jeanne naza pembe na donc côté na profondeur lobi kanga porte nini kanga tous les entrées eux permettre présence Satan par exemple ko tonga ça entrée eux permettre Satan ko chola tala basi ya bateza ba entrées eux permettre pour que Satan a côté na kati ya vino donc avo samela nzambe et sengelo kanga ba porte on appelle lobi côté na kati ya chambre donc chambre ça profondeur na yo pe lobi boy tango ko samela koloba tata na biso oyo azali na likolo. Donc être vivant faut reconnaître que nzamba za likolo na yo muto reconnaître que nzamba za likolo na kochola te muto reconnaître que nzamba za likolo na kolandela fia batute alobi kombo na weza la boule. Donc il a fallu muto abuli saka koma nzambe muto akobuli saka koma nzambe koma sortel na Romain apôtre Paul alobi ke koma nzambe pona bino zali kofingisama. Donc par exemple naza mosambeli me comporter menanga soki za malamu tina so buli saka koma nzambe talobi bo kontina yo eya. Donc mutu faut yeba ke nzambe ne mutu akonzaka kor na or soki masange me makangai soki ko chele me manga soki makambasi me manga donc nzambe na kati nanga ko fanda te. Donc tous ces facteurs là yango ndeso ko sala constitution le sambo. Donc en substance pour mutu sambela nzambe singelo comprendre d'abord invocation. Invocation c'est une invocation yango ne permettra biso pour tokota na extase. Donc invocation et aussi là pour que tokota na kati ya profondeur spirituelle. Donc na kati invocation et sengeli muto reconnaître que mutakela nzambe otiki mabe pour koti na kati ya supplication. OK, merci beaucoup. Namoni pena oza mutu moko ebi media pour lobi ebele osali en globalité ma monyoso. Merci beaucoup. Na bandi mambo ebele boye na ngobolo beza mais pour attendre TV za minutes na asir que tozana bino sous lundi prochain. Pesana no micro et pas ya motei tozana mutuna moya tuna concernant ka prière ninge to solo lia motei omeke pe kotalisa biso prier sans cesse et l'axinini ne ba komi na mukanda ya 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 17 prier sans cesse et l'axi nini tozona no mo éclaircissement na. Merci journaliste pona maloba nde sika wana monde eza troublé na bato bazokende kosambela nzambe baza confondi na bato basalela on lecture bacomprendre te nde yango moni bato bakena ngomba bato butu mobimba asambeli mutu abokokende koluka kwanga mpona koluka nzambe à cause ya référence wana oyo ekomami bobondela na kolemba te bobondela na kolemba te. En réalité kotala malobango donc du kobondela na kolemba te donc mutu akoki kozala lisusu na temps libre te mutu akoki kolia te akoki kosokola te po soki azwi kaka 2 minutes akotika ngo qui veut dire mo wana échanger donc du baesengaki mutu abondelaka donc kobanda 0R ti 0R. Or
makomi ndenge ezokomama ndenge makomi elobi les écritures tuent. Bien ndenge makomi ekutatoli na 2 Corinthiens 3 6, les écritures tuent, l'esprit vivifie. Nde omoni esika mama na makambo eza ndenge bakomi na makomi bobondela na kolemba te. Écriture nde ezonyokola lelo écrit église ndenge ozomona bato baokelelo na bangomba. Mais nzambe azali na posa nde molimo sikoyo epesa éclaircissement ya prier sans cesse. Conclusion nango nde Esaïe chapitre 1 verset 16. Aye kopesa détail ya kobondela ya kolemba te. Kivili kobondela ya kolemba te za nini? Ozana maputa ebele pesa mutu azangi liputa. Ozana eloko kolia pesa mutu azangi. Insister kosunga basho bakufela mibali na bana bitike. Donc mutu azosala malamu et pas bikelamu azosalela nzambe malamu. Ya nzambe abaki prier sans cesse. Qui veut dire prier eza kotika mabe kosala malamu. Donc en réalité salelaka mutu nyonso ozomona malamu oyo aza na image ya nzambe. Donc tango ozosala ndenge wana alors que ozosambela yango baye kokoma na mokanda esika botuni mutuna bobondela na kolemba te. Sala malamu na mokili oyo kolemba te po esika nzamba kosalela yo te siko kozwa lifuta okoyeba te. Ndenge makomi elobi lona na tongo lona na pokwa lona na midi oyo keboto koyeba te. Donc ilobe komema losambo vrai losambo ya malamu eza tika mabe sala malamu kobondela na kolemba te eza kosala malamu na mokili pa ya moto nyonso ndoki oyo azokolokario oyo asala ko mabe salela ye malamu nde eza kobondela na kolemba te. Est-ce que beaucoup lukata moi été un jour bozwa Bible na bino botanga bopesa bato batambola na ignorance. Pour ça la Bible ni. Donc en bozoloba na église ebele ezoka savoir voir même bato ba olanda biso na mitso na télévision. Yango to le bit. Les écritures tuent. Oh Bible to kozoloba makambo ebele. Eza na des écritures. Écriture visible tozomona na écriture spirituelle invisible. Donc écriture oyo siko esengela ke big sabat oyo ezomona na tes écriture nini explication de la Bible. Non lokola batu bazotanga nde bazoko expliquer yango mo lelo mutalobi Jésus tambola likola mai mutu pa bito tambola likola mai. Non quel mai lelo. Oh esengela ki Jésus avanda explication peut-être simple esika akokuta mai na makila du nzoto wa mutu yango tango lobeye bibotala ke vandelo na nzambe tatelo ngona bato na ye ya kozala nzambe bango bakozala bato na oti suka nekeke eloko zo pesa bato pasika yango wana. Donc ndenge Bible zo komama esengela ki molimo ya expliquer bato po bato babanda kokota na page ya liloba. Donc lilobeza na Bible te ka ba Bible o lilobe kuta déjà basala yango Bible pe lilobezo salela. Donc du bato baza obligé ya nini ya kokota na page ya liloba po babika. Merci beaucoup. Negomote tolandi explication qui est très claire. Negomosako le trésor manoka. Tolandi ndenge explication sur pesami normal. Merci na bandeko bazo ko aider biso na groupe technique les grands caméramans chic décor azape na sima caméra tobo sanité et DJ Fernando ye pas na sima caméra et Toriciano azana sima caméra to pesi bino bambote na nzela ya son DJ Toriciano ye moka sima solo ya son ya bomoni mamozo le kakitoko boye mote mosakoli trésor manoka Yannick Manoka pardon Olimba mosakoli tozongi toujours pas na yo d'habitude au ça la conclusion na ba dédicace na yo na batonyo balandi biso ozala bien parce que to chité déjà vers la fin. Et puis bandeko musupe ba ozwa micro si so pesi ndeko moko sala dédicace et puis to clôturer émission na biso. Merci beaucoup ndeko journaliste na mutuna to pe émission kitoko aussi liko bengisa bandeko na yo ba meka kotalisa bosembo na tata lokola pe émission ngo kombo na nzape bosembo ete mokili bayeba kososola po ete libunga ezalaki makasi makambo nyonso tu bandeko na nga bateye bauti koloba awa bakoti ni gauche ni droite
ba expliquer mokili volonté à tata ba expliquer oyo ezaki penser ya Yahweh kati na mokili parce que penser ya Yahweh bungaki yango bato basaleli oyo bango batangi na ba classe ba théologie ba makambo ebele yango moni est compliqué vraiment parce que batangi Bible na mosuni yango moni lakisi pe bato losambo ya mosuni soki totali malamu na kati na liloba na Nzambe tosambelaka prière ezali existaka parce que ça ndako na tata tozana prière du peuple de Dieu donc soki na kati na liloba kokuta pena oki losambo na babulami na Yahweh ekomani bien babite losambo oyo ezana makanisi ya bato parce que ça losambo mususu bato bazosala selo makanisi ya pasteur balibolo baboye bolandi na suka nango epesi mutu lobi kote mais oyo biso tolobeli awa ezali losambo oyo eza spirituel babengi yango losambo na babulami na Yahweh ezali 11 bakofongola Bible mokili bayebi yango même bateyi baza bakoexpliquer yango donc na sepeli vraiment na likanisi ne bauti loba ya tata ndenge uti kolobama na ndenge moteyi na suka uti conclure na likambo etali prier sans cesse tala na makambo te uti koloba nil par ailleurs eza nil par ailleurs so expliquer pena mutu omona ngo aloka bozo bela mais réalité yango wana omona ki makambo komi na kati ya Bible na so bebi keno o pratiquer ngo o sala ngo te ça veut dire écriture. Merci penza pour l'émission na ba question oyo bandeko fongola lola ezana liloba nde toloba ki moto azukutena liloba na Nzamba kutena fongola vie na ese koza dane sengo pour porte bonheur à liboso na yo sujet à prière nde mosakola lobi pour temps to pesa quelques références yo motango talo monique te o wando sala yango te Nzamba lingi so tali na Luc chapitre 9 verset 50-56 Christ azoboya na losambo ya moto yo mtobelela losamba moto Christ aboyi yango soko tangi lisusu Matthieu 27-25 omona losambo bosenga ya makila ekita bat basenga makila ya Christ eza bato bandime baboma Christ do tango belela makila na seke po komi parmi ya bato yo bazana na posa Christ akufa yango batalisi biso nde Christ alingi na Romains 12-19-21 balakisi lolenge ni mutako sambela ta mutana nzala yo sunga ye dans lilobe otalisa biso lumière to simba yango to batelango. Merci beaucoup penza na prophète Konde Paul Dominique mosakoli Bobo Konde mosakoli Eli Konde mama Marceline Safala mama Botanga mama Hélène Zaila Clarisse Kilenda Blondel Lutete bébé Gamaliel Redi Fumu Tardeli Mola. Merci penza ya Bijou Selemani papa Pedro Célestine Lukunga AMG service nyonso bambote belé ainsi que bébé Gamaliel. Merci mingi vraiment na thème aussi na kopesama parce que c'est très important na oyo concerner le sambo parce que le sambo ndi yango eza base principale ya religion mais tozwa kaka des préliminaires tant to samela Nzambe premier pas eza invocation donc invocation eza déconnexion ya monde visible donc déconnexion ya monde physique. Deuxième étape ndé okomona supplication donc tant moto se olongo déjà na connexion vers le monde physique nyonso ko senge panza Nzambe koyoka mais lorsque tu soki Nzambe yoka kote parce que na longo na monde visible alors moko na bisula ndata tankola ko batela ko pesa kimia. D'abord merci na sa grandeur spirituelle ministre universel pour la paix descendant d'Abraham, Isaac et Jacob en plus collaborateur direct de Jésus-Christ de Nazareth sa grandeur spirituelle les prophètes Konde Paul Dominique et longo pena maman Marceline Safala na PCP merci na papa nanga Matondo Senga na maman nanga Diwanteza Tuba et longo pena bandeko nanga nkola batela apesa kimia. Amen. Merci na émission premièrement na bino bato bo invité ki biso message yo bato bayoki oui télévision na air nde moya ko expliquer nyonso te me ba o ba ko luka église liloba ba ko zana fasté ya ko zwa explication mobimba pona prière kolovuma abaksela bino ya mingi na musala bozo sala kolo abatela na bandeko to disposer temps ya komona na nesika oyo libota mobimba kolo abatela dadi gloria bambote na bino vraiment bande nyonso liloba bolemba te bolanda liloba yawe na biso na lola akosalela moko na moko. Amen.
Ok, merci beaucoup vraiment à tous nos téléspectateurs et puis merci à vous. Toujours parcourir vers le temps. Je voulais vous remercier. Moi, c'est Yannick, merci. Moté Yann, merci. Moté Matondo, merci. Moté Dadi, merci vraiment de la présence pour notre plateau. Bolingi Botika Nyonso, Bolinga Kosala, Boé, Poto, partagez moi Mukena Ba ensemble vraiment. Na profité au plus à l'équipe qui gagne, na pesi bino bambote, papa leve équipe Mobimba, na tangi nyonso te, mais na pesi bino nyonso bambote, na pesi bambote na basali nyonso, ba DJ nyonso ba na zeke, bino nyonso bolandara biso vraiment na pesi bino bambote, par-ci par-là bozwami, na profité au plus à beti mabiala bambote belé sika nyonso zwami, bambote ngwana vraiment na pesi yo lokola to bandaki biso mi balana ndeko shiro, eza vraiment na mpanzi na epo ameka moi ko clôturer pour to comme vraiment na suka ya émission na biso. Amen. Na bandeko nyonso bolandi biso to pesi bino bambote partout bozali. Bandeko na biso ya mbujimai nazo bosa na bino te. Nayokaki kolela na bino na ba appel na bino surtout na WhatsApp pour réclamer ki marambo ebele. To bongisa nyonso eza pena pona bino chaque samedi na 18h juste to no matela bino o eza bongo ba répétition comment ezoleka na mboka ya Luanda na siège ya Zeke et 100% sans oublier to matela bino. Et sans oublier bandeko ya mbujima fi bazo bunda pona pisom 150 en tout cas tout le monde est déjà bilili na bino esalaki biso esengo. Merci na basali bazakuna. Merci na bandeko nyonso bolandaka biso partout dans le monde entier. To bisaki bino bien. Bandeko oyo botinleki biso ba vidéo pona ba question na bino na ba émission, ba vidéo bosalaki na WhatsApp. O botinleki biso poto présenter yango. En tout cas, bo excuser biso pona minute to pona temps. Merci na bino nyonso o bozwa ki temps ya kolanda émission Liloba na Nzambe Bosembo. Mbote mingi na sa grandeur prophète Konde Polo Dominique moto ya Yambo. Ba commentaire ebele zate papa. Moussa les otambola ndenge zo pesa maele surtout na basali no na mboka ngola partout dans le monde entier. Bazo défendre ka toujours ndenge yo ozo lakisa basali na yo. Donc Liloba toujours eza na sima na yo ezo lukaka ke landa. Côté nyonso yozunde babi ke non bako landa anyo place nyonso okene. Donc ndenge pe basali bazo lando na bandimba bazo lando partout. Ozo kende papa to lembi musala ote tozo continuer ko sala yango mbote mingi na bande kwa soyo na minute so baza na émission eza en direct dans mboka soyo IPD TV ya soyo baza pe kuna bazo memisa pe Nzambe to bosanité mote Krishna mbote na yo bande ko nyonso boza na kati ya IPD TV ya soyo to pesi bino mbote en tout cas bo continuer musala na bino endima maki na bakambi bazo diriger mboka Angola batalaki ba image na bino ba sepelaki nango makasi. En tout cas, bon continuer toujours, bon continuer. Et sans oublier, bon s'abonner à IPD TV Angola. Tous aussi ngabino bon s'abonner massivement, bon s'abonner massivement. Imagine on a besoin d'anda comment qu'on s'abonner à IPD TV. Ceux qui bon s'abonner, en tout cas, tous en a difficulté. Moutamon naka émission bimi a sepeli, batini ba image mais ba difficulté aux ACC. Et ça peine à relebelater. Merci na ba responsable angolais besoin soutenir IPD TV. Merci na ba Kambinyo sope ya mboka Angola o bazo dirige ba masanga bambote na bino place nos boza sans oublier mokambi Frédéric Mbote na yo et tobo sanité frère Santu bambote na bino na Ligue des jeunes tobo sanité président Francisco Son Pitonino tobo saniote et na frère na biso oyo azabongo frère Pacho tobo saniopete merci bomi makaka ning bozo memela Moussa les okende staff technique tobo sani binote bao ba soutenir biso na son tozaki na DJ Toriciano. Na caméra centrale to caméra principale tozaki na DJ Chic record to bosanité DJ Fernando yepazaki na sima caméra batu ba kama pourquoi obwaki ba DJ donc eza photo bwaka bango batu ba valoriser pe ndule to musique église Liloba na Nzambe baloyembo po epanzana batu ba comprendre pe message ya tata to pesi bino merci na bino nyos bolanda ki biso en tout cas on se retrouve après lundi prochain tozana bino tozana basali musupe ba roleka pona ba message na bino bisika au mon erreur numéro ya ngone za na saison ko afficher bo benga biso bo pesa ba remarque o borozana ngo ekozala bien en tout cas tout mon ani à la fois prochain merci beaucoup en tout cas to bosani eloro moko to bosani ko sabino ke tozana difficulté moko chaîne eza na visibilité makasi bosa l'effort ndeko mo moni osunga biso o memela biso chaîne o na YouTube ndenge déjà tozo ba message zo na YouTube fallait toza déjà na compte moko za la payant donc ba abonné bazo qui est déjà presque déjà tozo qui est déjà na 1000 abonnés donc kalate zo koka bo sunga biso bo soutenir biso muto aza mutia malamu oza na carte visa oza na moyen de soutenir IPD TV pour tozo aura quelque chose chaque fin du mois pour na ko sunga chaîne to pesi bino ba mbote bo sunga biso to lembi bino en tout cas tout le monde à la fois prochain et ciao.
mokili mobimba kinongonga yoliba ezuwa ngangaki na mokoko ya makasi eto nangonga na moto bamolili ezipi likolo mokili mobimba kinongonga yaliba ezuwa ngangaki na mokoko ya makasi eto. Okonaba, oapoti bako.